Bien sûr qui compte à son sein plusieurs artistes comédiens bien sûr, et nous allons parler de l'association, de sa vie artistique, mais aussi de l'actualité de manière générale. Fiston Saïsaï, bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour, merci à Franck Stéman. Je vous reçois au nom du Seigneur. Merci pour l'accueil. Mes salutations aussi à tous les internautes. Au Baolanda, biso na minute oyo, donc on est là. Merci. Ça fait très longtemps, silence. Elekaki mingi na ngambo na yo. Raison ezalaki nini, Fiston Saïsaï? Non, silence na ngai eza ko se définir na mosala. Oyebi, so ozolamba, nazolamba, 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 on est resté dans na likambo moko. Donc tant mieux 7 heures et puis kozela évolution. Soko omoni kokoma koma après, nde okoki koya koyebisa bato ke biloko na bino bwana kozela. Donc ekomi kokoma après. Na bona continuer kosala bato baje mo ezala na barestaurant. Bayebi ke biloko no olingi ya te, me bayeli bino no bafourchette. Bino bokomona soki nde baye na bafourchette wana, donc toni tolia. Or boya su na 30 minutes, ntango boni bodéclare, bomoni baye batie mwa bapiment, mayonnaise, oyi bongo seke yango wana ezoya, bozeli su 20 minutes. Donc non, moi je voulais, j'ai souhaité bon me taire, préparer en coulisses eloko oyo bato ntango ekobima. Obili oyo tokomi na monde mo oyo bato bakomi koboyikote biloko par manque de patience. Très bien. Omoni abi bon, tozeli mpe mingi, tozeli mpe mingi, mokolo ebima mpe tosala mpe kaka neti kaka. Donc biso mpe toboyikotango. Donc yango wana c'est taire, kozela soki un temps mbala moko toleki mpo toloba. Combien de pourcents de téléchargement déjà? 75. Déjà. Donc, c'est 25%. 25%. Po tozwa biloko tozela. Bozwa film na bino oyo ndeko na bino Saisai asaleli bino, un très bon film en tout cas. Nasengaki kaka mwa ki professionnalisme ezala, parce que omoni lelo nakomomona yango même na batournage ebele, film eza nano na tournage, mais baacteur baosala badirect, baosala bavideo. Surtout TikTok. Donc eloko oyo bato fo bazela bajoue po bamona yango na film, esi bamonaki yango na poste ya moto moko boye déjà. Donc moi vraiment totravailler bien et puis bato baosepela. Très bien. Alors, tout à l'heure, na likambo oyo na annonce na nga, ozali président en exercice. Il y a association ezo ko gérer ba artiste ebele d'ici et d'ailleurs. Santé nango eza ndenge nini? Parce que yo moto oza mokonzi nango lelo. Oui, santé nango eza bien. Ce n'est pas facile, hein, de diriger et surtout ce n'est pas aussi, donc nangi nalakisa yana, ce n'est pas facile. Donc ce n'est pas facile déjà de diriger, ya kodiriger bato baa normal. Très bien. Or biso baartiste tozala bavoyageur en esprit, moi état d'esprit ezalaka. Donc voilà, mais on tient le coup. L'association eza bien, ezo se porter bien. Makambo nyonso fo tosala na minute oyo tozosala, ezo évoluer bien. Towana baprojet ya kitoko toza toza koréaliser. Donc Nzambe asunga biso kaka tocontinue na unité wana, na bomoko, et puis on va voir qu'est-ce que l'avenir ezo préserver les biso. Je m'en souviens encore de plusieurs promesses osalaki biso tant encore bavote yo, basali yo confiance, olobaki en tout cas cette fois-ci ezo réserver les biso. Ah d'accord. C'est que Je disais que nous réserve. Ah, oui, je disais que préserve aussi, hein, et le bon Réserve. hein. Hein? Préserve to réserve? Réserve. Ok. Qui nous réserve. Bapromesse ezalaki ebele. Olobi non, mais parce que bamingi biso tocroyaka na yo, baartiste ebele bacroyaka na yo ke bopesa ye nanu, ye azalaka moto ya baboule, ye azalaka moto ya bainitiative ya bien. Yo moko olakaki biso bureau na Kinshasa, olakaki biso bureau na Poto. Tokomi wapi? Bureau nanu. Non, pour na bureau, c'est ça. C'est une association, hein. Oyo eza na comité, eza na bamembre, tosala makambo nyonso ndenge oyebi association evana na bacotisation. Donc il y a des moments où président koza mpe na bapossibilité na ye ya kosala, ya koavance makambo. Il y a des moments oyo mpe tozela mpe todépendre mpe na association. Mais ce qui est vrai, nde toza boye, misala oyo tozosala nde eza misala ya bureau. Donc na côté association, donc tozosala nde misala ya bureau. Soki tosisi bamisala nyonso, quand même eza bureau ya association moko eza ya monene. Faut quand même bozwa bureau moko boye oyo eza quand même présentable. Très bien. Donc voilà quoi. Donc association wana eyebana na ba œuvre avant me kombo nango eyebana. Moi, je m'en souviens, tokonda kotala ndeko na bino Vie de Loin ntango azovanda na Limete. À l'époque, azwaki problème ya santé, tout ça. Donc c'était une bonne chose ti bandeko mosusu bazwaki mpe courage ya kosoutenir ndeko na bino. Et aujourd'hui, la même personne est malade, mais tozomona neti bozo, cette fois-ci, silence na part na bino. Non, malade, malade, eza te. Non, malade déjà ezalaka vie privée ya moto. Ekomi da médiatisé. Non, ben oui, malade ezalaka d'abord vie privée. Après, so tomoni ke tokoki te, nde tomédiatisaka mpona kodemander aide. Et puis na baaide, ezalaka kaka baaide ya mbongo te. Tokosenga mpe baaide ya prière ya bato, tokosenga mpe baaide ya soutien moral ya bato, tokosenga mpe baaide na niveau ya finance soki vraiment besoin moko ezali oyo ezosenga na bandeko nyonso. Mais sans mâcher mes mots, yo moko ti olobaki association wana Aimons-nous réellement vivant, ça a été créé mpona ndeko na biso Vie de Loin. Azalaki malade, tosali groupe ya WhatsApp. Tobi bango groupe ya WhatsApp oyo eza mpo tosoutenir ndeko na biso. Mais mbongo oyo tobimisaki, tomonaki de quoi on est capable. Mais au lieu tosala yango groupe ya WhatsApp, mais mpona nini tokosala yango association te, oyo ekoki kozala mpena eloko moko vraiment légal, oyo ke soki problème ezali, tokobanda kosungana? En même temps, bato mpe fo basunga association, parce que association eza lokola ntaba. Ata soki okolia ye na bonne année, mais yo mpe fo banda nano kolesaka ye, mpo mokolo oyo okolia ye, azala quand même en bonne santé. Et si je vous dis que même Vie de ye moko aza membre te. Donc après, il n'a pas voulu être membre. Donc aujourd'hui, Jusqu'aujourd'hui, un membre te. Il n'est pas membre. Donc aujourd'hui, l'association peut travailler sur bato bakotisaka, bato bacontribuaka. Bon, ezaka mpona Vie de Loin te, naoloba mpona Vie de Loin te, mais mpona bato nyonso. L'association ezalaka nde kaka nalobi, bato basadere, baocontribue, et puis mokolo bango mpe bazwa baproblème, association mpe ezosalela bango. Na théâtre, toa na bato mosusu te ba bariche basoutenir bapauvre. Non, nous tous, nous sommes des riches d'abord, parce que c'est que oyo nyonso tosalaka, la richesse, c'est la tête, c'est les dons qu'on a. Donc oyo nyonso tosalaka eza richesse. Mais koencadre kaka vraiment ekoma palpable, ekoma visible, nde mosala oyo tozalaka nango. Donc moi, je crois que l'association eza wana mpona kosala baoyo balingi babénéficier na ba bien ya association, il faut bazala bamembre. Donc lokola aza membre te, yango bokipe? Non, nalobi te ke lokola aza membre te ke nini. Yo tuni nga en fonction ya association. Très bien. Donc veut dire na association lelo, lokola ekoma association, ekosalisa bamembre, parce que ezalaka wana, tout le monde sait. Hein, tout le monde sait. Et nga kuna kamwa pourquoi Vie de lelo akozala membre te na Aimons-nous réellement? Et pourtant ebotama mpo na ye. Eza lokola eloko moko ebotama mpo na yo, mais yo moko oza na kati ya likambo. Non, mais Aimons-nous réellement vivant eza eloko bato nyonso bayebi. Mais ce qui est bien, à chaque fois qu'on a un programme ou on a un truc, il fait des vidéos, mais sauf qu'il n'est pas membre, il n'est pas membre. Très bien, on a quand même tout compris. Alors, tout le monde a cadre comme association, tu qui est très bientôt là pour présenter ce bureau et puis bah, programme, monsieur etikali, on attend. Na bandeko poto, na bandeko awa, je pense que tout va bien, bah, membre continue à adhérer, j'espère. Ouais. Très bien. Alors, tout le monde a cadre comme association pour parler autre chose. Les lotos sont ça, monsieur, le 15 novembre. Alors, mokonzi mboka a prononcé discours sur l'état de la nation aujourd'hui. Et là, ça sera toujours en décembre. Mais le quoi, tout ça, année moko un peu spécial, donc pour élection, il l'a fait aujourd'hui. Un mot par rapport à discours au président? Non, on a encouragé le président de la République. Nasir, pendant que le discours wana ebandaki koleka, ngai tozali na mosala déjà na yo, comme na maîtrise yango nano te, na kozwa temps na nga comme nazalaka na habitude. Et avant kolala, nazwaka mwa 2 heures du temps moko nga moko naolanda baactualité. Donc veut dire peut-être ça serait mieux ke ntango na kolanda yango nde nakomeka koloba, olie naloba makambo peut-être mokonzi ya mboka alobaki te. Donc eyoma baoutrage ya pamba. Wana ezangaka te. Alors, Fiston Saï, hier quand même Toassiste na eloko oyo nani esalama te durant 5 ans. Mbote ya président ya ECD Martin Fayulu na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi bazalaki na concert, consultation ya CENI. En tout cas, esalaki tour ya réseaux sociaux hier. Bato nyonso babi, ah, en tout cas eloko boye esali bien, esali bien. En tant que leader d'opinion, nanga zwa mpe commentaire na yo par rapport à ça. Non, bambote mosusu ezalaka mbote ya circonstance. Très bien. Mbote eye na obligation de veut dire, donc pas obligation, mais mbote moko eye na embarras de choix. Très bien. Bwana choix te, donc na miniti afo bopesa na mbote po so otali mpe bato mosusu bazali misika, ata mosusu na entrée na bango bapesi mbote te. Donc eza kaka ke lokola tovandi pembeni et puis mboka bakonzi baloka bapapa, ozomona soki baparent bazolakisa exemple te na bana oyo baza population, edi seke toomemaka mboka yango na libulu. Donc moi, je crois que mboka fo ezalaka bongo, quelles que soient nos divergences, quels que soient nos positionnements, quelles que soient nos contradictions, mais on doit rester toujours le même pour une cause. Et cette cause, c'est notre patrie, où il y a la République démocratique du Congo. Nous tous, nous allons passer, sauf que la République va rester. Ça veut dire, oh, biso tosala, tosala, pour battre la République, pour République pe na tourne yango, et battre la niveau ba membre na bango ya parti, ba comprendre que toza ba adversaire, mais toza binemi te. Très bien. Hein, tomona yango na ba MMA, tomona yango na boxe, moto abeti yo okwei KO, mais oza obligé opesa ye mbote. Donc veut dire mutu bobunda na ye azobeta biloko ya solo, mais à chaque fois ke bolinga bokota na ronde mosusu, donc il faut bopesana na mwa salutation, oloba ke on est ensemble et puis vous bocontinue bitumba na bino. Moi, je crois que bageste wana eza bageste moko saluable vraiment. Soki ekozala bongo mpona bakonzi nyonso, mpona baadversaire nyonso, donc ekozala bien. Nous sommes à quelques jours de l'ouverture de la campagne électorale, parce que nous sommes dans les 18. Oza leader d'opinion, je pense que bah, bakonzi ebele bazotia miso na bango na bino ba leader d'opinion. Oza na image nini, aperçu nini par rapport ya élection tozo préparer dans quelques heures awa? Bon, omoni, nga alobaka eloko moko, Frank Stema, bato bateni nga rigueur te. Naloba mo bamama mo bomona après ejui ya lire mosusu. Baélection ezoya, bato nyonso baa na tosouhaite bango bachance malamu. Donc en tant que leader d'opinion, naza na CENI te, naza membre ya CENI te mpo nayeba oyo bayebaka babengaka bacuisine interne na bango. Moni lelo naomona bato mosusu bakoloba non, jusque là nano basali dépouillement ya bamatériaux te, jusque là boyeboye, mais nayebi bacuisine interne te nde ezoleka. Omoni, nayeba série moko mpe ezali ke ah non, bon, na minute oyo babiloko ya CENI ekomi na place boye, moyoki lobi batumbi yango. Peut-être na bastratégie na bango mpe ta mosusu baoboya koloba niveau bakomi pour ne pas ke esalaka badongolo miso bato balingi mpe baélection te, bazali ke ememama soki ndenge nini. Bon, je suis pas un politicien, je suis qu'un observateur et puis leader d'opinion. Tozotala, mais moyen toloba mpenza makambo ya katikati ya michopo eza te, eza te, parce que na bacuisine interne naza te. Moi, j'aime parler eloko oyo nayebi ke nakoki oloba par rapport ya compréhension na nga, na ndenge nakoki kofaire comprendre bato eloko oyo nga na comprendre. Mais babiloko oyo eza vraiment biloko moko oyo ezosalama donc interne, donc naa na maîtrise nango te. Alors, Fiston Saï, sous la présidence, on a 26 candidats. Et puis, je pense que plus de, je sais pas, c'est 30 000, quelque chose de candidats à députés nationaux. Mais, bah, artistes, et baza ebele, bah, culturel, baza ebele. Pour à chaque fois, ministère de la Culture et des Arts, apparemment, vous ne sentez pas vraiment bon équipement d'artistes. C'est l'occasion aussi. Botinda bato na bino na hémicycle. Est-ce que bacandidat bakei oyo baculturel, baartiste qui sont que profil na bango ezali quand même bien pour que les lobby to lobby bareprésente bino na Assemblée nationale? Omona, mboka so baprofil moto ebomi makambo. Nga aujourd'hui, ça esa so obi na nga ke mpo ozala licencié mpo kende place, veut dire olongoli déjà nga. Mais oyo ya balicencie mosusu, ovandi tie na kiti wana, nga nazali awa, otie biso débat à la seconde. À la seconde, mwana bato ebele bakomi balicencie, akenda kutu na université yango te, azwi kaka jo moko boye, alatisi ye nkombo Frank Stemai, atangaka na nkombo na ye, akende kosala mpe baexamen, mokolo ya diplôme ye ozomona. Donc vedi toala biloko moko ya bongo, bato baa na batitre, mais ye moko kati na ye titre wana eza te, aza nde na papier yango ya kilicencie, mais bimisa sikoyo okilicencie yango. Donc nga naomona ke batitre bakokanisela bato ke koyeba koloba français nde solution ya makambo, kokanisela bato ke kozala na diplôme ya licence to diplôme ya doctorat to diplôme ya graduat nde yango wana solution. Non, mais na bamboka lokola bakongo oyo nauta koloba yango na émission mokala, on n'a pas besoin d'un monsieur intelligent ou une dame intelligente pour le développement ya Congo. Le Congo maintenant a besoin ya bato moko de bon cœur oyo baza na mawa na ye. Soki aza ata zoba, mais soki ayebi ofutaka bato, soki aza zoba, soki ayebi kaka korespecte mibeko ya mboka, soki aza zoba, ayebi ke mboka ofo topesa yango chance. En tout cas, yango wana nde mayele. Lelo nakoyebisa oyo na parlement, eza biso te bato ya théâtre tolobaki yango, mais un grand politicien, un politicien de taille, un politicien de carrière, pas de succès, mais de carrière, parce que le succès peut durer un mois, mais le carrière, c'est quelque chose oyo basali, basali déjà. Donc veut dire, ndenge naloba nini, quand un politicien de carrière na rang ya bapapa na biso Mboso, qui est le président ya parlement, aoyebisa na badepute ke nyonso ezalaka théâtre te, donc veut dire amoni théâtre na kati ya baintellectuel, ozomona. Donc veut dire alobeli yango sikoyo na contexte oyo bato bazwilaka théâtre ke eloko moko ya terre à terre, eloko moko ya buzoba. Donc veut dire heure nyonso ezalaka koseka te, heure nyonso ezalaka buzoba te. Chaque chose a son temps. Donc veut dire, ah, toza na temps ya makambo ya mboka, toza na temps ya basolution ya peuple. Donc botika komema distraction, botika komema détente to, parce que toza na théâtre, eza détente. Détente. Théâtre ezali eloko moko boye oyo, oui, todétendre bato, mais en même temps toglisse bango mwa bamessage. Mais il y a des moments oyo toza na besoin ya détente te mpo toglisse bamessage, toza na besoin ya sérieux. Concentration. Concentration. Yango moni nga d'abord na annoncé yango na émission na yo. Bientôt là, je vais inviter, étant que président de la de notre association Aimons-nous réellement vivants, mm. invité tous les artistes candidats. Très bien. Oyo baza na domaine na domaine na biso ya baacteur ya théâtre, nakoyamba bango pour que tosolola, toyeba makanisi na bango, quel que soit badivergence na bango na niveau ya terrain, quel que soit, mais totikala moko. Nous sommes plus d'1 million rien que à Kinshasa, les artistes comédiens. Rien que à Kinshasa, sur le groupe, nous sommes plus d'1 million artistes comédiens. Ah ouais, kende na banjili, kende na bachangu. Si aujourd'hui Esobe ye moko kaka peut avoir autour de lui plus de 150 acteurs, toke na ba na ba na ba na pa bakaleb, toke pa baprésident Lombe, toke lelo nzonzing, batutu wana, aujourd'hui ozala soni mpo na biso baartiste comédien tokoka kobimisa député te na ebele ya nombre oyo toza. Mais c'est un problème de sensibilisation, c'est un problème d'information. Il faut informer. Ozomona bato oka bamama Kalunga wana atikala nao likambo noki te. Ana moto ya ngala akokata lingala moko na parlement, epesi solution, akokangama na article mo be oyo bino boye nango na ndeni, me ye abi ngai kaka awa bokoboma nga lelo soki eloko eleki te. Ozomona, donc veut dire tokanisa te ke eza kaka na profil ya bato moko be balati baveste, bakati bacoiffe bien, bango wana nde. Non, peut-être nous sommes mal emballés, mais le fond, au fond de nous, toza oyo bato baomona te. Aujourd'hui, sai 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 c'est des collants, ça c'est des makala na elongi, ça c'est des perruques rouges ou noires, c'est ça l'emballage. Et les gens vont te regarder comme ça, mais au fond de ça, ça ntango mosusu soki okoti na sai sai, tu viens où il vit, tu regardes ses enfants, tu regardes comment avivaka, environnement na ye, comment il vit, ocomprendre que non. Collant wana n'a rien à voir avec bomoto. Mais so mutu alingi abimiso kaka na course, abimiso na compétition, eloko ya liboso oya nango ezala collant wana, perruque wana. Mais moi je dis que je demanderai à la population, bango moko na parlement biso te, balobi ke basali théâtre. Veut dire lokola bango basalaki théâtre, biso sikoyo totindeli bango bato ya théâtre basala sikoyo solo. Ozomona lokola bango bapoliticien basali théâtre, biso tokotindela bango bato ya théâtre basala sikoyo politique. Moi je crois que bato lokola baprésident Elombe, bamama Kalunga wana, badauphin Mbula Matadi, bakaleb Tuke, oui, bakaleb Tukebana, moi je veux leur apporter mon soutien total. J'aimerais bien que na parlement oyo tolakisaka oui, toza capable, totalaka makambo mosusu te ke mpo toza bayuma. Non, tokoki mpe kobimisa badéputé ya bahumoriste, ya baacteur pour une bonne cause. Bakei mpe na parlement, bazwi mpe basolution bamakambo obe quelconque. Moi je crois que soutien na ngai ozala yango wana. Mais tu le feras quand? Parce que campagne ezobanda dans 3 jours. Alors qu'il faut ça, il faut bengisa bacandidat, faut ça yango avant pour epesa public oyo elingaka bino message déjà avant, bayeba message. Oyebi, elengi ya kovoyage na avion ezalaka na décollage te. Na décollage tozalaka na stress ya makasi parce que topumbwe, toyebi makambo tokutana nango te. Mais na atterrissage, je crois que babon moment ya kosala campagne etake marketeur ezalaka ntango to atterrir, mbala moko otikali mpe na bato mpe batikali na yo na motu. Okoya mpe na début boye, olobi makambo ya kitoko, mais bato mo baye balobi bazo effacer kitoko na yo. Moi je crois que je sais de quoi je parle. Ne vous inquiétez pas, et c'est un bon moment et puis ekende bien. Très bien, nous comptons sur le culturel et puis les artistes les comédiens qui sont bien sûr candidats. Nous croyons que cette fois-ci, quand même, aux artistes, on va défendre une bonne cause pour nos artistes de manière générale, ce sera une bonne chose. Nous sommes avec l'artiste, comédien humoriste Fiston Sai Sai. Alors, ça nous fait énormément du bien. Ursule Peshanga, aza na poto. Kokende na ye poto elobisi bato. Ah, ya déjà. Azonga déjà. Ah. Kokende na ye poto, Fiston Sai Sai, otalaki internet, elobisaki bato. Na niveau ya Peshanga, bakomema bongo te, akokende na délégation te ya bamusicien, aza na bato ebele nsima na yai, tellement de choses. Esika ofandaki banda kosala nde na polémique. Te, moi je connais l'internet. Oyebi ke lelo internet eza eloko oyo ekomisi bato ebele ya mayele bazoba, parce que l'internet, c'est comme si on n'a plus le temps de contrôler, on n'a plus le temps de vérifier, on n'a plus le temps de calculer. Donc voilà, au moins, il y a trop de contradictions sur internet. Moi aujourd'hui, Fiston Sai Sai qui vous parle, lelo namemi bato boni na poto, les amis, les nini, bato boni namemi bango na poto. Mais nga mpe bamemaka nga. En 2010. En 2010, on était bainvité à Werrason. Et puis Werrason, il était fier de nous. Est ce que oyebi ke ti tokenda poto na 2010, naoyesa bino eloko moko, bocomprendre yango te, boyeba yango te. Biso okotisa mpe mbongo na maison mais. Ah bon? Ben oui, parce qu'on a fait aussi des spectacles. Oyo. Et puis Vincent sikoyo mpe etake vie alongola moke na ye, apesi biso mpe ya biso, malgré ya bando ozwane mpe kaka eloko moko symbolique kaka. Oyebi ka vie wana aza moto bandundu, balela symbole fort. Biso ata likasu zwa na okeye na ye. Donc par là je voulais dire que soki bainvite mutu, nayebi te, bato bayebaka te, bato bayebaka te, bato bakasa ngulu aza nani. Ngulu aza moto oyo aye neti pa musicien abine okebeta ndule, zwala. Memanga. Memanga neti biso topesa Wera ata 1 centime te. Donc eloko biso toya nango epai ya Wera mpo tokende Zénith, photo passeport. Donc moto na moto aye kaka na photo passeport. Passeport te, mais photo photo passeport. Oye na photo passeport na yo, passeport opesi passeport na yo na photo passeport na yo. Ozomona ainvite biso, tokei, topreste invitation, eza mabe te. Omoni ti tokóma na niveau moko beke, moto asalisi fête ya invité bato. Eh, bangulu boke fête ya mariage ya Roger, bangulu eh, bainvité bango na fête ya Roger. Donc, tala ta kote tokomi, moto ainvité bato, boyokela bino likunia ya nini? Ça, c'est la jalousie pure et nette. E bato wana nyonso baoloba, pesa ye même opportunité, pesa ye même occasion, soki akoboya yango. C'est ça le mal des Congolais. Jusqu'aujourd'hui, totikali kaka na okotisi loboko mpo oyiba, bakati yo loboko, olobisa baninga ke machette eza kuna, bakata loboko, yo obimisi, bino azwi yanga, bino mpe bokoti ya bozwa ya bino mpo bakata mpe baninga maboko. Ozomona? Donc c'est ça. Moi, je crois que Ursule Peshanga aza actrice ya monene et c'est ça qui montre que moto aza grand, bareconnaître ye, bainvité na événement moko boye Ya monene. Important événement, bainvité na concert te, événement, parce que wana eza concert te. Il faut pas to confondre baconcert ndeti toomona neti Papa Chéri Binadama, souverain que je sali, awuti obeta baconcert, mais eza événement te, eza bandule ye normal, banini ndenge Patrick Beckham. Eh, akendaki abeti bandule na ye, donc ndenge ezalaka, mais ezalaka na événement oka Papa Chéri mpena akei azobeta Olympia. Olympia. Événement toyebi yango, babataclan ezalaka baévénement, oyo baconcert babataclan eya nango basali moko normal, babataclan, mais ezalaka événement. Nayebaka se wana BCBG balata bati bapolo mwa maboko ya milai, ekabwana na bacouleur boye, orange na bacouleur moko Na boye. jaune, tout ça. Bata babonné na mutu. Voilà, ndenge bandulo biso okenda wana, bazénith wana, donc veut dire osati ke toke événement. Donc événement eyalaka neti Shetani Gola, Ferre Gola oti obeta Stade de Mardi, événement, événement yango wana ozomona. Donc moto atie pelaka eloko moko boye, défi eza na kati wana. Omona événement, défi eyalaka, mais na ndule normal, défi eyala yango te. Très bien. Ozomona, événement eyaka na défi na kati yango, moni estimulaka tous les démons, tous les moto asaccrochaka nango. Donc c'est ça ici. Peshanga, tala kaka. 4 ans. Donc vedi mba, donc eloko moko boye oyo, tala kaka mpe ye mpe azalaka mpe mabe ya Yosine. Ah, Peshanga yo obika ye. Azongi na ye. Azongi te akini. Bongo osani. Azonga sur le 20. Oh. Donc aye boye vite fait les Eh, aye kaka eloko moko boye, tournage nde moko boye, etikala ye deux tableaux, aye osala yango kaka. Après azongi na ye. Napesi ye mbote, ye nde porte parole na biso. Mopesha. Ah, ok. Ya Emono. Emono réellement vivant. Ah, d'accord. Eh, napesi ye mbote. Nzambe aza Nzambe ya juste, apesaka bato oyo osenge te. En abondance. Ntango mosusu banda osenge 15 jours, apesi yo 4 ans. Na 4 ans wana, donc na biso doki. Sakana nango wana doki. Doki wana, doki. Allez, bon doc. C'est pas possible. Mopesha, allez, clin d'œil spécial à toute la famille Mikobi également. Je pense à Dominique Mikobi, mon ami depuis UK. Clin d'œil spécial à Et puis, toi. est ce que bato bayeba elo moko? Est ce que bato bayebaka Ursule Peshanga esi aza na baleki na ye oyo yesi atinda bango na Poto? Bien sûr. Dominique akenda Poto, Marlène akenda Poto. Donc, ye moko de ye ati atinda baleki na ye Poto. Bien sûr. Ursule Peshanga wana kaka. Bato bazoloba bayebi te. Oh, tunaka nanu. Ah, petit nanga mosusu kombo ekimi ngai. Bon, ça va venir. Merci. Voilà. Mon jeune frère, donc on est ensemble. Parlons comme de l'événement. Parce que au Benyango événement, j'ai beaucoup aimé la différence. Autant mosusu bato échappé bato na mitu, concert na événement. Oyo le 25 novembre prochain, il a fallu pour ezali événement. Événement. Alors, côté na ndenge ake na bato, ba répétition. Mais de l'autre côté, il y a aussi bandeko na biso ba Congolais lokola yo na ngai, tobengi ba combattants. Toujours à l'œuvre, tomoni bango même na cimetière, Boketshu Yambo et les autres. Et tant qu'artiste, faisons ça cette fois-ci, na yo président de l'association, mais artiste. Non, faut Ça, qui on est. kolongola côté ya président ya association te, kozwanga artiste te. Là, je parle, nazaka artiste te, naza président d'une association. On change ba casquette. Parce que ah, eloko fana non, oyebi, soki olingi oboma mboka, eloko ya liboso babomaka nini? Soki olingi oboma mboka, eloko ya liboso baboma eza culture na yango. Soki olingi oboma mboka, donc eloko te epesaka mboka visibilité lokola culture na yango. C'est identité ya peuple. Identité ya peuple. Soki lelo bachinois tobangaka bango, eza mpo na culture. Bafilme oyo totala biso oyo, tosala guerre na bachinois te. Non. Ese biso ti tobunda bitumba Congo contre Chine? Non. Mpo toyebake bakobeta biso, mais Jackie Chan mutu tia biso na mutu ke mokolo bomeka na bitumba. Est ce que Jackie Chan, ntango asala bafilme, ayebaki ke un jour na Congo bachinois bakoya kosala misala? Mais tala, ntango bachinois baye, chinois akobetoka eloko moko, olingi ozongisa be Moko film ya Jackie Chan elelo na motu. Mama moko natala déjà eloko, pardon, na se méfier. Mais awa ye aza ne Jackie Chan te. Mais Jackie Chan déjà en terme culturel abundela bango déjà. Très bien. Est ce que biso RDC si tosala guerre na Amérique? Mais ndeni toyebi déjà ke so tobundi na Amérique eganye biso. Eza po commando ye moko déjà akende na Vietnam na avion, aye na bango na Amérique. Donc baolakisa bino de quoi les Américains sont capables aujourd'hui. Oui, le Congo eza mboka oyo eya na koma toloba, mais na koma nango biso peuple na bakonzi tose transforme na bamédecin mpo tosauve mboka na biso. Alors mboka pendant ke eza na koma, tozoluka tosauve yango, eloko nini oyo tokoelakisa biso ke ekufi nanu te? Eza ntango biloko misusu eyopema. Biloko mosusu ekopema eza nini? Fally aopema nanu, aodefendre no culture ya mboka. Soki lelo bakolobela Congo na, eh, na, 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 na mboka, tokozala kaka topola na nyonso te. Topola na guerre, topola na politique, topola na nini, tokoganye ata na miziki te. Kasi faut tozala quand même ata na eloko moko oyo tokoki koganyelaka, ezala etikala comme ata référence na biso. Ozomona, e lelo j'ai eu honte ya komona ke bacombattant congolais basangani na bato moko ya baivoirien, ya bacamerounais, mpo balobaka Fally akobeta te, pendant ke bacamerounais wana babetaka. Musique ebeta na poto. Pendant que baivoirien babetaka. Non, on peut pas aller. Bayebengi bapanafricain. Non, bacombattant babundi komba na bango longtemps, bamema komba wana te na ekóma na moment moko boye ke ekomi bras de fer, hein? Ti oyo akopola ekomi lokola neti ke abunda pour rien. Salisa lelo bato bayebaka te mpo nini asalaka sous théâtre te. Il y a chaque lundi, chaque mercredi, chaque jeudi. Et c'est pas que lokola nasala yango te nasila, je suis resté le même. Mais lelo oyebi bato ebele bacontinue koforce kosala théâtre, basili sikoyo aux yeux de tout le monde. Mais qui va, est ce que eya na moto akolobaka esalisa asila na théâtre? Nasila ndeni mpo en plein succès nga momu natikaki yango déjà mpo nakende na étape supérieure. Avant natika yango, oyebisanga eloko nini oyo nasalaki oyo esimbaki te? J'ai tout fait. PD, soda, boxer, sango, pasteur, nani nasali te na théâtre. Mais lelo ntango namoni ke il faut koyeba kotika likambo avant likambo etika yo. Lelo ekozala soni mpe mpasi mingi mpo na nga namona bitumba oyo tobandaki kobanga, lelo tobanga yango lisusu te. Lelo déjà bacontradiction déjà ekomi entre bango. Oyo alobi toyokana, oyo abi jamais. Déjà bato balobaka déjà ke N sur N, tokotikala koyokana te. Donc je dis, il y a à boire et à manger. Tosala nini? Piken piken, komba ekosilaka nango na kimia lisusu te. Pourquoi? Parce que ekomi babiloko moko be privé ya bato. Dis-moi, le jour où Boketshu eso bakolongwa, bakombata bakoma banani? Bakoma banani? Esili, bakoma na bango bato devenir. Est-ce obi kaka ke nde bato bazala mpe bacombattant bagute mpe sukali wana ya ki leadership ya eloko moko? Kombo esalami. Yo kombo esalami, yo opekisa moto alongwa na eloko esali ye kombo? Non, baotika yango te, baotika yango te. Alors il faut tosala. Tokosuka nango wapi kasi? Tokosuka nango ndeni? Ngai na oyebi etelo lisolo. Tala eloko kombo combattant ekoma lokola nazala so na oya kini, nalukela baninga mwa bacadeau, bana quartier, bamaster, bacadeau mosusu mpe nayaka ta mosusu okoki opesa mpe na mwa orphelinat moko. Ena wenzi moko ya montre ezala wana. Batekaka mwa babiloko mwa mpe mwa ba-t-shirt ba 2 euro, banini moko be, mais très bien, bonne qualité. Kitoko, nayebi yango. Nakoti na wenzi wana nga moko mpona mpona biloko selon goût na nga et puis selon bato oyo nga nayebi. Papa, nasombaka biloko, namona moto akangi ngai awa, ingeta ingeta, na baluka bi tala mutu. Donc wana mpena déjà ye moko nanu déjà babota ye ingeta. Siko ntango balisusu ingeta ingeta, okufi. Nalia nanga bambisi na barestaurant ebele, naye na Mambo Galaxy, nakuti poisson. Tala mbisi, mbisi mpe ya mwana te, aza minere te, aza mokolo. Ndo bokolia yango familial, botondi. Mbisi basangisa na crevette, kaka ye mbisi basangisi ye na makemba, basangisi ye na poivron, basangisi ye na céleri, basangisi ye na pomme de terre, basangisi ye na munganza. Donc mbisi azwi vitamine. Baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette oyo tobengi kamundele, mayebo, nde biloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia. C'est Mambo Galaxy azosala pa na bana mboka. Yango wana Congolais pona esika oyo kolela, or que ba Congolais toyebani. Osali 6 mois bobundi na propriétaire, tie mosapi na liso. Mais Galaxy Mambo 8 ans, quel restaurant eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. Papa nayoki neti nabeti lokola feu d'artifice pa po aza aya bapaquet ingeta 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 sese aye moko me aloba na pluriel tozwi yo te. Natuni ye nasali nini na congolais lokola yo, nasali yo nini? Ingeta ingeta obika to bakombata to banda olandela obanda kala nde toza be topanzani. Mais nga nde na chef ya baoyo tozali awa, nalingaka mpe mingi. Lelo eza anniversaire ya mwasi nanga Mado. Ingeta ingeta, salela ye joyeux anniversaire. Ingeta papa, nazwi ka video, namona Mado yango te, nayebi ye te. Nga wana kaka Mamado mwasi kitoko, aumela joyeux anniversaire, eh, banini banini na kati. Ingeta ingeta, obosani ah mama na Biancé na Francine bakisa. Eh, mama na Francine na Biancé, mère de mère, taka bana kitoko bota, eh, papa papa. Ingeta ingeta, pesanga numéro na yo. Nga mpe wana nazwi, napesi numéro. Ingeta ingeta, sikoyo nde osali déjà mère Mado video boye, tambula somba biloko na yo, moto asimbo lisusu ate. Malgré ça, moto nyonso naomona ya mwindo, azala Nigérien, azala Ivoirien, naomona oza en danger. Na danger papa, nasomba biloko te. Nakei, nakoti na hotel, nabendi to nalali na eh, chance eh, nakutani kuna oyo ya bien. Ah, namonaka ba 16 heures be moto abenganga na telefone. Allo sai sai, nga maître papier oyo touta okutana no na wenza bontrere, limbisanga ya motu na nga, nalela yo fort. Ezalaki anniversaire ya mère, namoni kaka ata mosusu ya artiste so na ye osenga anniversaire ya mère, ta mosusu okoboya yango, nabetaki kaka ingeta ingeta. Ozomona kote kombe ekomi, donc ekomi lokola récupération moko boye, bokowelela mutu mbongo ayeli kaka ingeta ingeta, akomeli yo combattant. Donc veut dire bato oyo baza bacombattant ya bon sens, oyo babandaki kobundela eloko, biloko nyonso oyo combattant areprocha, biloko nyonso oyo combattant bandaki koluka na combat na ye azwa. Le problème pour les combats, c'était Kabila. Botraite Kabila de tout. O Kabila aza congolais te, o Kabila boye, bolobi na ndenge nyonso. Kabila est parti. Oyo avivaka na Congo, mama na star, moto aleki na succès aza te, avivaka lokola baaméricain, devenir aotambola car na ye. Maintenant le problème, c'est qui? Félix Antoine Tshisekedi ye wana, boyebi tata na ye, boyebi mama na ye, bobandaki kozala na ye na poto, na poto na baréunion. Bokecu atambolaka na Félix Tshisekedi, atambolaka na bafayulu, atambolaka na bamoïse Katumbi, atambolaka na bato wana nyonso. Nga namona papa na biso Muzitu avandi boye, mutu modérateur, eh, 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 ve na ngai, eh, Bokecu. Sikoyo oyebisa ngai, ntango wana 8 millions de morts, soki 12 millions de morts, bazalaki wapi ntango bango babandaki kotambola na bato wana, ntango bango basalaka baréunion na bato wana, bale concerné? Botikanga nabenga bango bale concerné. Mpo ani boko se servir na bato mpo bamoni biso faible? Biso toza baartiste, toza na moto akolobela biso te. Bozela tokóma na niveau nini? Tokóma na niveau ya nde tomonaka na baIrak, tokóma na kobomana, tokóma na banini? Non, bino bakombate ebele nde bayaka na bamessage ya bahaine: tokoboma bino, tobozela mokolo. Message ezalaka kaka négatif. Boolela bamort, mais bopromettre bamort. Non, en tout cas. Nayebi te. Nauti kolanda mikolo eleki. Mwana ya Boketshu asilisaki soki classe soki nini. Mama na fete, bato bakufa, basilisaki kokufa. Santé oyo ve nanga Boketshu aza nango. Eza santé ya moto aza na souci. Moto aza na souci vraiment, azalaka na santé wana. Non, il faudrait pas tozwa ba problème privé oyo boza nango. To ba défense oyo bino boza nango bike. So na osala likambo boye. Yango nde banosala continuité na nga na poto. Mais bo sacrifier toute une nation. Bo sacrifier culture mobimba boye pour na ba besoin moko privé. Moi je crois que et aussi là. Même ata bino moko boza na bana na bino. Bato kutu bayiba, ba condamna bango. Bakokisi ba peine na bango. Babimi. Mais biso tokobima na likambo te. Peine yango eza ya combien? Tozela nani? Et so moto akoma président, po soki Yesu akomi président, nde sikoyo makambo nyonso échanger à la seconde. Non, il y a biso toza ba politicien te. Toza ba artiste, mosala na biso eza art. Est-ce que bato babundisaka biso ntango bazalaka na mosala na bango bake kosala? Oui, toza ba leader d'opinion. Ba leader d'opinion ya mboka nini? Ya peuple nini? Eloko nini oyo tokoloba? Boyebisanga sikoyo. Tolongolaka neti Fally. Tolongola ba innocent. Bato oyo bayembelaka ba Kabila oyo bino bolandaka bobeta biso oyo. Siko ba Fally wana. Siko abetama mpona nini? Moto azalaki période ya baélection na période ya président Kabila. Soki baélection ebandi, piouf, akimi na ye. Est-ce que bokolakisa nga nzembo moko Fally ayembela politicien moko na campagne na ye? Mwana lokola a mwana te lelo aza jeune, aza marié, aza père d'un enfant, leader. Eh? Ndeko na biso lokola Innoss'B. Aketi na Goma, ake kotonga ti na bandako oyo bato mosusu kuto baleki na bambongo basala te. Azobeta concert humanitaire mpona kosoutenir Goma. Mais bozo boyikotanga. Mais là, toyebi te, siko, tozela nini? Tozela nini? Tozela nini? Donc moi je crois que il est temps combattant ayeba ke bitumba bundi ezalaki bitumba moko noble. Et Wumeli a gagné ebele a perdre te. Ozomona biso nde tolobaka oui, ba combattant bato balobaki ke c'est bon, c'est fini, bobeta etikali na histoire. Etikali na histoire. Ke lobi, lobi wana kuna ekoma ke oh non, bitumbango, ekendeki na makasi, ba Michel a gagné qui non. Et osala propre te. Et osala kitoko te. En tout cas, ba kulutu nanga, nayebi ke ba oyo ba réfléchissaka bien, baza ebele. En tout cas, tomeka kosala pe quelque chose pour la culture ya mboka na biso. Tokozala mboka moko te, topolaka na nyonso. Tozala pe na biloko mosusu soki topola nango, mais togagnaka ta. Ata soki topoli 2-0, mais meilleur joueur ya match abima ta côté na Côté na biso. biso. L'homme du match azala ta côté na biso, arataki babime topoli. En tout cas vraiment eloko na koloba yango wana. Merci beaucoup Fiston Saï Saï. Je pense que totikeli est temps à Loba parce que c'est un artiste d'abord. Premièrement, c'est un Congolais. Deuxièmement, c'est un artiste. Makambo alobi ezo touché Congolais nyonso esika azali. Ata oyo avandaka kuna na Russie, ata oyo avandaka kuna na Japon. Je pense que c'est un message important pour na biso. Unité nationale yango nde esalaka mboka ekende liboso. Ya kozikabwana te, ya kolaka na mabe te. Combattant, c'est un Congolais. Artiste aussi, c'est un Congolais. Plus de 15 ans aujourd'hui, bitumba oyo nayebi te tokosuka nango wapi. Tobundela culture na biso ekufa te, s'il vous plaît, c'est important. Mais sikoyo ntango olanda lokola moto lokola Odombo, moto lokola Babi Masomba alobiki, en tout cas biso to après to dialoguer na ba artiste. Neti Fally bo tozoluka moyen tokutana ta tosolola. Mais quand ndenge olobi, bango baza d'accord, mais les autres ne sont pas d'accord. Entre bango aussi, les deux, ba, moi contradiction ekoti entre bango pe quand même. Mais oui, yango nalobi ke na minute oyo tokomi na kolimbola ndoto ya Pharaon. Oyo ya 7 ans ya bangombe ya minene na 7 ans ya bangombe ya kokonda. Alors, bato oyo ba oyo ba ke, voilà, photo tchape, et ça ba combattant ba kobima grand. Oyo bazoluka négociation wana. Oyo bango nde bakobima grand parce que bayebi ke bitumba na bango e jouer des rôles. Eloko oyo coupe oyo combat azwa. Alternance. Alternance. Président Joseph Kabila akei, président Félix Tshisekedi akoti. Chikicha chikicha cha cha. Sikoyo babunda nini? Bitumba ngo bana ozela concert ya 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 U Arena. Non. Mpo nini énergie yango bakonzi bayaka kuna énergie wana ezalaka te énergie oyo babimiselaka baartiste motivation oyo bazalaka nao baartiste si Kagame akendaka na France wana est-ce si batumba nombre ya bamituka mpo Kagame aye na France botumba mituka mpo na komanifeste mécontentement na bino nga le plus mauvais ezaka ntango nakomomona hey, bacongolais mpena ko bovandi mpena na bacamerounais moko boye oyo bacamerounais babetaka na bajo moko boye on parle au nom de l'Afrique, Fally ne va pas jouer. Ah non. On va évoluer. Merci beaucoup. Moi, je crois qu'il est temps, ba combattant, oyo, ba bunda bitumba na bango, ba yebi ke ba reçu ça. Lelo mwana mboka aza na pouvoir. Total, est-ce que comme est-ce que eloko bobanda ekoloba tobunda sikoyo totala ndenge nini malembe malembe mboka na biso ekobima na libulu oyo tozali. Alors, un message à Fally Ipupa, parce qu'il y a autant l'émission, yo. Na équipe na ye mobimba, parce qu'ils sont déjà na kati ya, je dirais même ya laboratoire, bazo préparer événement wana oyo eko ezalaka honneur ya Afrique francophone, parce que il sera le tout premier artiste ya Afrique francophone oyo akobeta salle wana après un artiste de l'Afrique anglophone, Burna Boy. Omoni Un message à lui et son équipe. Omoni déjà na combat concert à liboso ebeta malgré résistance, c'est Fally Ipupa. Ouais. Na 2020. Na 2020. Et aujourd'hui, ça fera 3 ans ou 2 ans et demi. 3 ans. Soki tolongoli ba mois. Soki tolongoli ba mois, tokoki na ba 2 ans et demi. Mundele so sala likambo. Même après 20 ans, a rappelé yo na système que yo osalaka likambo boye, hein, eza na système. Mindele baza ignorant te na makambo elekaki na l'an 2020. Bayebi ke jo yango yeyo oyo abetaka na salle oyo eza mokie par rapport ya oyo to abeta sikoyo. Et souvent ba problème na vie eyelaka biso en fonction ya niveau oyo okomeli. Ntango nga sese na banda kojouer pa Kadiombo, ba problème oyo nazala kokutana nango yango te, nazala kokutana nango ntango na banda kojouer pa ya na ba V12 na ba nini na groupe ya Kisema. Donc lelo ntango nakoma mpe sai ya lelo, ba problème nakutana nango eza ba problème te na banda kokutana nango ntango nazalaki mwana na kati ya ndako ya mama biso na papa na biso. Elingi eloba nini? Au fur et à mesure moto aomata, ba problème na ye mpe ezomata. Ezomata. Ozomona yango moni Nzambe ntango amatisaka motu abakiselaka ye force, énergie mpo ayebi ke bitumba na ye mpe eyomata. Par là, je vais dire quoi? Mindele oyo bayebaki ke Fally ntango aobeta par exemple na salle ya 10 000 personnes, bato batumba baka, bato basala banini. Donc veut dire c'est que ntango aobeta sikoyo na oyo ya 50, ya 50 000 ekozala plus grave ke oyo wana. Donc soki tondimi, c'est que tomatisi mpe énergie, sécurité oyo tosalaka tour ya liboso. Parce que mundele aya na besoin mboka na ye ezala na kimia. Mundele aya na besoin mboka na ye bato moko te bayaka kaka kosalaka bamobulu, basalaka badésordre. Boyebi yango mpe ke na poto wana basi balemba biso mpe balukelaka biso mpe solution. Na ati toyokaka mpe ndenge ba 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 politicien mosusu bazalaka contre ba im-, ba, ba, ba immigrant na poto. Et lelo même biso na Congo awa, yo kasi tokolingaka ndenge tozalaka. Ati bato bayebaka nde ba Congolais toza na poto, nde mpe toza na bawara awa na baluvwa. Nde mpe toza na ba Nigeria awa na, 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 Victoire, na nini, na, na Kimpwanza. Kimpwanza. Donc veut dire lelo Franck Stemay au produire Camerounais moko to Malien moko na Grand Hôtel. Lokola ba Malien ba na mboka na bango, ba ye na libanda Grand Hôtel là. Ba buki ba kara batu, ba panzi ba kara batu. Hey, hey, vraiment. Oyebi eloko epesa. Donc veut dire il y a quand même mboka batu. Biso tout oyebi ba raison nini tozaleli kuna. To respecter quand même bato bayambi biso. Muto ayambi yo. Batieka mwa mibeko moko boye mpo babatelaka yo na ndako na bino. Papa obi omoni nde mwana oyo noko ya ye vanda na mibeko, bokozongisa epai ya bango te, bokobete te, bokotinde te, bobatele mpo kuna kimi mpo papa obete. Mais yo okomi kosala mabe, kopanza basani ya noko, kopanza basani mpo mwana tata mwasi mosusu aye, yo olingaka ye te. Non, biso moko tozos'expose. Tobebisela même futur na biso. Donc moi je crois que il y a des gens oyo bakenda poto mpo na bango, ah, bato oyo su baya be baya tya biso kaka. Fally aujourd'hui, grâce à lui, combien de bato bamonisi poto? Ebele. Lelo ve nanga Boketshu akozala na esengo te mpo na mwana oyo ata petit Fally oyo awuti mpe bwende, aye mpe Kisasa lokola ye ayaka, ake mpe poto lokola ye mpe akendaka, siko abundisa na ndeko oyo bamemeli. Donc veut dire, non, on sait plus c'est quoi les combats, on sait plus c'est quoi les combats, ozomona. Très bien. Donc nga eloko oyo nga na koloba déjà ke biso nyonso bacongolais na bao baa bacombattant, na bao baa bacombattant te, toyebake mundele azoba te, il est conscient na oyo nyonso ayebi elekaki. E ntango apesaka mutu oyo ayebi deya ke moto yango yeyo, donc veut dire bazwi baprécaution ba alors. Message à Fally Ipupa. Message à Fally Ipupa, nakoloba kaka na Fally Ipupa ke soki aza na temps te, alakisa kaka ke a mobali asalaka démarche wana, tour wana moyebi ndenge esalamaka. Mais baoyo bakozala disponible, soki ye aza artiste, aza na temps te, parce que aza à la veille de son événement, akoki constituer ata équipe moko, bamona bacombattant oyo bayebi ke balingi kotia mpe balingi ke tosolola. En fait, combattant na micho alingi kaka honneur. Honneur. To lelo mo mpe osolola yango ya grave te, ezaka bamonaka oui, on avait quand même accepté eleki na lelo na Londres, place makambo yango ebandaki, Wera auti obeta. Mpo ya nini bato babandaka likambo, ata batiki, bato balandaka, balingaka kotika te? Tala ata makambo ya confinement oyo, bato babandaka baconfinement, bati batika, mais Kongo mpo etika makambo ya Covid, tosali boye, bato balingaka kolanda, batikaka likambo noki te. Donc moi je crois que il est temps ya mpe Fally déjà ana aza na eloko moko te oyo soki asololi na bacombattant eyobakisa banombre ya baachat ya babillet, parce que aza deja na na sold out. Na sold out. Donc je crois que c'est juste mpona kotya mpe mpona culture na biso mpe ekende liboso. Très bien. Allez, merci beaucoup à tous ces amis qui nous suivent à travers le monde. Je pense que nous sommes avec l'artiste humoriste, comédien Fiston Saï Saï, qui nous prépare d'ailleurs un bon film. Je pense qu'ici nous parlons de la culture, nous parlons de notre pays. Il est donc extrêmement important, na Congolais nyonso, à réfléchir pour l'avancement ya mboka oyo toza nango kaka moko, ezalaka deux te. Et l'artiste réfléchit. Je pense que bino tout parce que boza na bandako, bozosepela, bandeko nyonso balingaka biso, balingaka mpe mosala biso osalaka justement mpona koteka une bonne image ya mboka oyo. Kofingana eza na ntina te, kobomana te, kobetana eza na ntina te. Soyons plutôt unis mpona makambo ekende liboso. Otangi papa chéri awa tout à l'heure, aux États-Unis, ye babeti quelques concerts, nayambaki baartiste na ye na plateau, esalaki vraiment plaisir. Mais parmi bato ayambaki na délégation, moko ya bafrère na yo, Blanchard Mosaka, atikalaki. Il créait quand même un rumeur, il créait tollé, il créait polémique. Yo oza mpe artiste, leader d'opinion, est-ce que tu peux dire un mot par rapport ya kotikala Blanchard Mosaka na États-Unis d'Amérique? Ben, naosalue d'abord ve na ngai Blanchard Mosaka. Le savant. Naopesa mpe merci mingi na papa chéri que j'aime beaucoup, le chef Seguin Mignon Maniata. Napesi mpe mbote na notre frère qui est candidat aussi, Patrick Kadogo. Patrick Kadogo. Bana ntango ya bino ye wana, Patrick Kadogo. Donc napesi ba grand merci na le professeur Gilles Kibens, napesi mpe ba grand merci na équipe mobimba ya BCBG. Bon, omoni biloko mosusu ekozala mpe contagieux. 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 Ok. Na sens que papa chéri akomi na États-Unis, atiki badanseuse, abi bakoli. Mais na kokola wana, vie pa moni mpe, ah, nga ku mokolo badanseuse, mais bobi bango bakoli, mais sikoyo nga kasi. Mais après il faut kotala ya na biloko mosusu baarracha yango, eza na biloko mosusu basengaka yango. Moi je crois que vie na nga Blanchard Mosaka, tobenga ye savant, nga aza parmi bato oyo na consulta so nde nasala eloko moko boye ya mayele, nabi vie totya mwa mayele na eloko oyo. Et c'est parmi bavie na biso ya kitambo oyo, quel que soit batempête, quel que soit banini, atikalaka toujours kulutu. Et puis ben voilà quoi. Oyebi lelo tozala na baproblème ebele, tokozala na baproblème ya santé, tokozala na baproblème ya repos, tokozala na baproblème ya oyo babengaka réinitialisation. Na se réinitialiser nanu mpe nakotisa nanu mboka moko mpe kati na ngai nanu. C'est tout à fait normal. Moi, je crois que kulutu na nga Blanchard Mosaka ya motuya na koloba kaka oyo asali na BCBG eleki ebele ke kotikala na poto. Je ne vois pas kotikala na poto epese nini na oyo nyonso oyo asali na BCBG. Je crois que soki vie amitikaleli lelo na ebandeli, ezalaka lokola libala esali lokola neti eningani, mais après obonga nango, akokoma mpe porte parole ya BCBG, mais na niveau ya États-Unis. To mpe na besoin ya porte parole kaka na lingala te, na anglais mpe. Déjà tozala mpe na lingala. Americans people, people and you. Oh. Donc mwana soso avimi na nzungu mama na. Donc voilà, topesaka chance, la vie continue. Lelo tomonaka mpe babakali ntango batikali na poto mpe Rambo mpe afashaki, esalaki kaka neti mwa mopepe, mais lelo adefendaka vie na ye. Donc c'est tout à fait normal. Donc bon, nga na okondamne gauche te, na okondamne droite te, mais je crois que oyo asali na kotikala na États-Unis eza moins que oyo asala na BCBG. Alors, Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Eh, pardon, tika. Natika. Komeka kutu te. Oh. Donc Jimmy Chimanga, porte de la chapelle, en tout cas, moi je vais te dire un grand merci. Pas pour moi, merci oyo nazopesa eza mpena merci ya famille na nga mobimba, banda bakoko ya bakoko na nga, pour tout ce que osala mpe okontinuaka kosala. Yo moko oyebi vraiment de la chapelle Jimmy Chimanga. Banda oyebi ke banda nakutana na yo Jimmy, baluba nyonso oyo nayebi bakoma na bango bachimanga, vraiment bapesaka ngai, bapesa ngai esengo. Nayebi ke Chimanga liboso ya motema malamu na baluba eza kaka yo te. Nayebi mpe Janine Leja Chimanga moko, la gardienne Lieja wetu, hein, donc babi maison d'habillement Épines, boutique d'habillement Épines na zando wana. Donc batekaka biloko, baperruque ya bakabelo, babilamba, banini, biloko ya bien. Napesi ye bambote ya trop. Donc Jimmy Chimanga, napesi yo bambote, voilà quoi. Jimmy Chimanga, porte de la chapelle, clin d'œil spécial à toi. Je pense que motema malamu et continue kozala kati na yo et puis botama bongo, okozala kaka bongo. En tout cas, merci pour tout, frérot. Merci également à Diesola à London City, moto moko vrai bien. Merci pour tout, mon frère Diesola. Je n'oublie pas les patrons Djonga. Merci pour na makambo toza kosala, les patrons Djonga. Donc napesi mbote, Chez Djonga. napesi mbote vraiment na yanga ndeko. Donc veut dire moto azolonaka na poto, mais ezobota Ezobota awa. na Kinshasa. Mwana mayele, napesi bambote ya trop. Bobosaka baprogramme na bino te, à chaque vendredi, samedi, dimanche, chez Djonga, baambiance ya bien. Na Noisy-le-Sec, en tout cas, Ah, na na Noisy-le-Sec. Noisy-le-Sec, donc Na numéro baboula 5 bien. chemin des Grous. Voilà, Derrière les napesi McDonald's. bambote ya trop, grand prêtre Djonga. Na profite mpe napesi mbote na Stomi Akafulek. Ya koma maître na biso. Poisson pena. Stomi Akafulek, Mbote bravo. na Stomi Akafulek. Napesi mbote na Serge Mbokila, le président de tous les bana babola. Nabosani te boss tete Ndai Maboko Bank Luketu, Fonds monétaire international ya mama Rachel Futa. Nabosani te les docteurs des ignorants, les docteurs des ignorants, boss Eric Mandala, boss Eric Mandala ya mama Maria Piron. Nabosani mpe te mon frère l'icône de Jobourg, mon boss Cédric Banza, Moses Wasitu. Napesi yo bambote ya trop. Ya Julien Mbala, ya Julien Mbala. Nabosani te Harmonie Keta Keta Keta, eh, na Cape Town. Napesi bambote ya trop, famille Mafinga Mombasara, Mafinga Jim, Mafinga na Cape Town kuna. Natie bino bambote ya trop. Ya Julien Mbala na Jobourg, ya yo vraiment yango wana, bamaître JD, bato tu na Jobourg, napesi bino tu bambote ya trop, eh, mama Lydia, mama Lydia, mama ya bana, eh, ya yo mpe yango wana. Donc Jobourg mobimba. Bambote na bino yango wana ya kudema mpaka bambote ya trop nabosani te Dede Geno. Hein, Dede Geno ve nanga Dede Geno kitoko trop, kitoko trop. Tant na ozonga na Dijon na profiter kaka napesaka bambote na nga mbala moko alibola na maloba. Hein? Bon, toyoka. Alibola. Hein, alibola. Alibola na Dijon bolingaka bongo ti. Alibola yo moko ozo comprendre esika ozali. Nabosani te Guilain Mvutu. Guilain Mvutu. Fiston Nzala tata Lupangu. Dijon mobimba kala mingi te na okwea wana. Donc Mama Rita Musheni napesi bambote ya trop, mwasi ya pembe, que la lumière soit et la lumière fut. Alors sikoyo ntango epesi fut, lumière epanzani ezwi mpe Mama Sese. Hein? Mama Sese. Donc napesi bambote ya trop Dijon mobimba, bapapa Dijon, bavie aigle de Dijon, napesi bango bambote ya trop. Ve nanga Marai Murunda Murunda. Murunda Murunda. Hein, Murunda Murunda. Ya Linda Stone. Napesi bambote ya trop esika ali. Donc mère na biso Linda Stone. Linda Stone, napesi ba grand merci na famille Mafinga mobimba, na bosani te. Hein? Donc bato tout oyo balingaka nga, vieux Mike Makema. Vieux Mike Makema na minute oyo a na Paris. Abi na nga, mais toi tu fais quoi là-bas? Allez, je pars. D'accord. Je pars. Serge Manseba. Serge Manseba. Apesi ba mbote ya to, ya Papi Kijemba, ba mbote ya trop, ba tout. Donc Paris Karaté tombé. Paris Karaté tombé, donc ce serait une bonne, un réel un Eh, grand Nalina plaisir. Bosala, Nalina Bosala, Nalina Bosala, Nalina Bosala. Hein? Pati Lukusa, la belle d'Achille de Dijon. Bakisela ye un KO, un coup KO, Pati Lukusa. Bakisela ye un coup KO. Bon. Moto mbongo ya moninga no te. Très bien. Allez, merci beaucoup à Pati Lukusa depuis Dijon, à Libola Mokonza Dijon également, Guilhem Voutou. Merci beaucoup pour tout frérot. Et puis Fiston Nzala, tous les amis de Dijon, nayebi ki nanu te, mais Kalaté, président sa kozonga pe na maboko to kei nanu. Pour y parler moi trop. Botela pe na mwa kana ngai kosala nga bien. Bato balingaka biso, c'est-à-dire que na bosana jamais les patrons de Noisy-le-Sec. Lui on l'appelle bien sûr il y a Jules Dikando, na mère na biso Mapo Finini, clin d'œil spécial à vous tous. Et puis depuis Strasbourg, je pense à Jenny Okula Oumande, merci à toi. Jessica Njoli Amba également, tous les amis, Germaine Kisungu depuis Lucerne. Et puis merci Ko, la première dame de Lausanne. Il y a papa Nabiso Gobelisha, parent Rich, Ondi Luawa, un enfant pas comme les autres. Nous sommes pratiquement à la fin avec Fiston Saï Saï, mais un dernier thème autodéveloppé, c'est plus, on va parler de ton vieux Koffi Olomide, aux pères de famille. Alors, comment on a Koffi Olomide, kosenga mwana bengaye, à celle on a vidéo, larmes aux yeux, après comme Nzembo, en tout cas pas mal de Congolais étaient touchés. Mais on a quand même impression en faisant ça, c'est par rapport à cette affaire. Ou Non, l'union sur Koffi le Olomide, Internet. c'est un père, hein, c'est un père, mais toko traité malade, te soki to traité société. Très bien. Moni lelo pona koyeba que malade faut que nelibela, yango moni bato bakomo sala ba vaccin. Koffi Olomide, c'est un grand frère. Mais moi, je dirais que na ba makambo, na ba couple nyonso ba problème ezalaka. Et puis ba problème ebele ezalaka, ba problème moko nde tolobaka privé. Mais comme bato baya ba homme public, makambo eyaka nango ya ndenge na ndenge. Mais moi, je dirais à Didi Stone, à Mama Alia, à Del Piro, le papa reste toujours papa. Et surtout que oyebi ba père bazalaka mingi na bolingo, na ba famille nyonso ya ba protéger toujours bana oyo baza mwa baleki. Ba oyo ya suka. Vraiment, okoki kopimela okoki kopimela bato komona moto, mais kasi okoki kopimela bango molinga nango te. Parce que okoki kokotisa moto na ndako, obombi yango ata na kikuku, nde bamère ba wana olamba na kikuku. Mais omona molinga, fo olukela yango kaka nzela po efo ebima. Fo ebima. Donc, veut dire, okoki kobombela bato moto, mais molinga na bango okobombela. Tokoki kopimela papa Koffi bolingo na yo. Mais bana, oyebi ke bazala ya moto moko te. Et aujourd'hui, Del Piro a 18 ans. 18 ans. Et papa azali na cadeau opesa ye. Moi, je trouve que makambo mosusu fo oyeba kogérer yango na niveau ya famille, na niveau ya local. Et puis na kosenga mpe na vie na nga Koffi Olomide, et puis amekaka pena koluka kopermettre te biso bato to ba petit to ba master to baleki nde mosusu bazala na entourage na ye. Basalaka basortie médiatique, surtout na makambo etali famille. Ngai nayebaka problème ya Kofi. Nayebi problème ya Kofi. Et puis problème ya Kofi, ngai aloba yango. Même Kofi, vie na ngai Fally Ipupa. Seule chance oyo abimela Quartier Latin, ezaka mpo azali mwa mobali. So azalaki mpe mwa mwasi, mbe ti lelo azalaka na Quartier Latin. Parce que oyebi vie na biso Kofi Olomide lelo, bato bazwa yango mabe te. Kofi Olomide, la musique c'est lui. Il vit na kati ya musique. Et azalaka prêt à tout pour sa musique. Omoni nde biso toloba mpena musique eza papa, eza mama. Ndenge mutu moko taka olinga banéglige papa na ye, banéglige mama na ye, eya ndenge Kofi azwelaka mpena musique. Donc mpo na musique akobala Cindy mpo aprotéger musique na ye, mpo musique na ye ezala bien, mpo azala bien, parce que ayebi ke lelo bolimbisa nga, mpo mama Cindy alongwa Quartier Latin, donc fo bana alongwa, fo bana olongwa nayo na libala. Donc fo banoko bavanda banini so na libala tokoki te. Siko fo banda olongwa na contrat. Donc ti procédure wana nyonso ezwaka Ezwa temps. De veut dire ezwa temps. Donc eza babiloko moko tobengaka kaka basécurité. Donc veut dire et puis bon, l'appétit vient aussi en mangeant. Donc aujourd'hui Kofi Olomide aza na bana na ye mpe ebele, aza mpe na vie na ye oyo ye asala. Mais basortie médiatique, surtout pour la famille, moi je crois que surtout na baentourage, eza eloko moko ya malamu te. Vraiment, big up à toi mon vieux, beaucoup de courage. Oza déjà mutu oyo asurpassa bamakambo ebele. Moi je suis un père de famille, je sais comment aussi que na bafamille makambo yaka, mais il faut savoir gérer. Il faut savoir gérer, surtout en termes de visibilité, il faut gérer. Je crois que voilà quoi. Très bon conseil de l'artiste Fiston Saï Saï. Donc on est vraiment na suka na ye. Obi que yambi ba question c'est la raté, mais nous sommes obligés vraiment de terminer cette émission. Nana la différence c'est pas na yo. Il y a ba fan buzz. Ça veut dire que tous ba Kofi lelo, Kofi Fil, Kofiette, baza fanatique depuis kala. Tout comme lelo na ba Warriors, tout ça lelo na ba Gladiator, na ba Gaulois, na ba Spiritas, toza na ba banga ba bangando ya Didier Lacoste, toza na ba oseki nini, toza na biter abina filet, toza na ba griffe du tigre ya Inosbi. Bafanatique bakomi mpe mwa ebele. Sikoyo différence osalaka na kati ya bafanatique nyonso wana, mais quand mpe koidentifie moko na moko, toyeba yo ozwaka bango na modèle nini, fanatique nini aza, na, aza fort na nini? Ngai aloba makambo mo tellement ezalaka na mayele ebele na kati. Aujourd'hui nayebi ke moto aye kostimule lisusu makambo ya bafanatique avec un nom et puis focus mpona moto na bango, c'est Fally Ipupa. Na bawarrior na ye. Na bawarrior na ye. Nayebi te so oza nini na ngai. Tozolanda yo. Nga na mwana ya Werrason, mwana Maison Mère, mwana King Kester, mwana Quartier Latin, mwana BCBG, mwana ba ya baorchestre tout wana. Mais na Maison Mère omona ke tozali na bafan club. Les amis de Basaka Albar, bamanzaka, basénateur, banani, bafan fan fan fan, mais na idéologie nango. Mais nde tolobaka sikoyo ke mutu moko mpona bato, mutu moko mpona bato moko. Nakolobaka lelo moto astimule lisusu eloko wana ezali ve na ngai Fally Ipupa. So otali même toke pa ya Ferre Gola lelo, qui est mon vieux aussi, vieux na ngai Ferre Gola, omona ke ana de déjà bagaulois na bagladiator, ozomona. Mais soki oye kote okutake moto ya moko. Sikoyo soki nga na bino asala différence ya banini, bafan nyonso wana. Mo ndenge wana toza boye, toza d'abord banani? Toza Te, ndenge toza d'abord banani? Bacongolais. Te, kozala bacongolais te, toza na banani? Biso mibale? Eh. Toza parrain na filleul. Te. Na sens wana te. Na kibomoto, na kibomoto to Toza banani? Batuti. To batuti. Batuti, batuti. Donc veut dire mundele mpe ya mutu. Chinois mpe a mutu. Toa d'abord banani? Bato. Biso nyonso toza bayima. Toa bato. Après sikoyo na kibatu na biso, so oyo moluba, oyo mokongo, oyo moswahili, siko différence yango wana ya bawarrior na bato mosusu. Kiwarrior eza lokola nde toloba bato. Après sikoyo kigaulois, kigladiator, kispiritas, kini wana eza sikoyo neti kimoluba. Okute a gaulois mais a non warrior. Oh. Oui, okute aza spiritas, asu warrior. Pourquoi faut bazalaka ba warrior? Par sa définition aussi, par sa définition d'abord. Donc veut dire omona ye aza ngando mais aza warrior. C'est ça la différence de warrior. Non, so tocomprendre yo bien, partout toretrouve ba warrior na Baza no ba warrior. Bango tuna noa. Eh, ba warrior révolté. Oh non. Mais nayebisi yo, oyebi ke mpo oyeba makambo oyo naoloba, na preuve ya makambo naoloba. Lakisa biso. Nayebisa, Charlie Prince azalaka nani? Azalaka nani? Bon, Charlie Prince azalaki proche ya Ferre. Te. Journaliste. Mais bango wana deya, so ozaka proche ne, oza deya na Gaulois déjà. Ah ouais, mais bakangaki na mutuka, oyokani. Azoka formule 7. Voilà, c'est ça la différence. Lelo parce que akomaka ye na yango na yango. Kasi bokaye nga na olia eloko, bokineli nga kanali yango wa. Donc baba bawana tolobaka batu et puis baoyo etikali eza kwa bikolo. D'accord. Donc feti tono bato. Donc en vrai, tout le monde est d'abord warrior. Warrior, même si pas pour Fally, mais par sa définition. Oza na telefone wana, oza nini? Bien sûr. Kota na telefone, kota ya Google, kota ya Google, obeti kaka warrior, obeti kaka warrior. Nom commun familier, anglicisme, soldat d'élite, guerrier ou guerrière. Hein? On a définition. Là. Sukaka wana, guerrier ou Guerrière. So nani oyo aza gaulois mais aza guerrier to guerrière te mpo na vie na ye? Nani oyo abundaka te mpo azala bien? Spiritas nini abundaka te? Bango moko na Ferre na ntango banga na mama na guerrier warrior yango wana. Oh, spiritas mo héritier, ntango aloba: ah, moninga nde na boye, nga na guerrier, kasi warrior. Donc on a continué. Hein? Ah. Qui est combatif, Ah. qui résiste à la douleur, Voilà. à la peur, Ah. dur. Est ce que Ferre Gola arésistaka na peur te? Ferre Gola arésistaka na douleur te, par sa définition. Ata soki par Fally te, nalobi bien. Oui. Ata soki par Fally te. Mais par la définition, Par la définition, tout le monde est warrior. Tout le monde est warrior. Mais luka sikoyo gaulois nde bakomela yango mpena G O L O I S. C'est là Toluka. Gaulois. Eh. Attendez, je dois bien écrire. Parce que toza na gaulois et gaulois, hein. Oui. Où est-ce qu'il y a G-O L O I S. O-I-S. O bango moko bakoma bongo. Oui. Ah. Bon. Eza te. Ah ouais. Par extension, hein, déjà, ils étaient le peuple gaulois. Peuple gaulois. Mais c'est quoi? Oh, eza ya. Oyo ezalaka te. O. Ezalaka te. Eh, oyo Donc eza na définition moko Eza te. te. Ezaka bato bandimeli Mutu. Mutu baokwaa na mutu, mais eza na définition moko te. Ocomprendre place nini nalobi sikoyo ke même un gaulois Aza na mosu. aza warrior, si pas pour Fally, mais par sa définition. Nga na warrior, na guerrier, na résistant na douleur, nabundaka fort mpo nazala bien, bana batanga, nalia bien, yango wana. Mais lelo omona moto aboya kozala warrior parce que eza lié kaka na komba motu mobe oyo alingaka te. On doit finir cette émission. Merci, je pense que c'était euh, un moment de détente, un moment de gaieté, un moment de convivialité, un moment bien sûr euh, d'information partagé avec l'artiste euh, humoriste Fiston Saïsaï, clin d'œil spécial également à l'artiste leader Amici qui nous regarde depuis quelque part. Napesi mpe mbote, napesi mbote vraiment, na profite mpe na annonce yango officiellement ke na kati ya association na biso Aimons-nous réellement vivant, oyo eza chapeauté na ngai président Fiston Saïsaï, puis na molandi na ngai mama Bénédicte, mama Florence Kuitila, femme de cœur, femme de prière. En tout cas napesi ye ba grand merci esika azali, et puis na comité na biso mobimba, et puis na fondateur na biso Hans Luzolo. Donc nazopesa ba merci mingi na ba membre na biso, ba Duche Kapanga, ba comité na biso, ba Zigura, ba V12 Kwanzambi, ba Pakaloi, ba batutu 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 boze ebele, ba Joël Katia, baza ebele, badinana ebotaka baproblème likambo na oluka. Bon, bino tu napesi bino babisu, boteni nga rigueur te, eza émission bato ekomi na suka. Donc tobakisi mpe lisusu deux membres, leader Amisi et puis na Bobo oyo. Ah, Bobo Manoka. Bobo Manoka, vraiment bienvenue. Na souhaité bango lisusu bienvenue na kati ya association. Kala mingi te bureau ezofungwama, toza koinaugure yango, et puis bomona ke baporte ekozala ouverte mpona bato nyonso. Merci beaucoup. Merci Fiston Saïsaï, tokombela na suka. Au moins yango ezalaki dernier message na yo. Ouais, na pesi bato topesa bango déjà bambote. En tout cas, merci beaucoup na accueil chaleureux au réservé pour na biso et surtout na disponibilité, parce que tozwi yo vraiment temps. Mais c'était un moment quand même très important pour na Bakongolo batali biso baza partout de papier à travers le monde. Merci pour la confiance. Moi également, je vous remercie pour votre temps accordé à cet entretien. Je pense que ça, qui vous a fait du bien partout où vous nous suivez. Merci également à l'équipe technique rédactionnelle d'Africa Info. Je suis ici avec les soldats et les géants Gino Massampou, clin d'œil spécial également à Merveille Mampouya. Je pense bien sûr à Joujou, Taille S, sans oublier bien sûr Sandrine Bamana, Dieu merci Mbadinga, Glody Akina, toute la grande équipe bien sûr qui travaille d'arrache-pied pour cette chaîne Africa Info. Très bientôt, peut-être nous serons sur TNT, Dieu voulant, et ben, moyen KP Sama. Donc d'ici là, en tout cas d'ici l'année prochaine, vous allez nous voir ici à Kinshasa en bonne et due forme. Merci à vous et à très bientôt. Surtout bonne santé à tous. Au revoir. Fini le stress na kati ya États-Unis. Restons chez Lisa Loboko mpo na kolia biloko kitoko, repas ya bana Afrika, communauté congolaise, communauté africaine, ezala baspanish mpe baaméricain, yaka odéguste fufu ya bacongolais chez Lisa Loboko, awa kaka na Champaign Urbana, Illinois, USA, esika wapi okokuta meni lokola ntaba, motu ya ntaba batula dongodongo, nkoba ya komweta pilipili, mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai-ngai. Tunanga nini o musique douce, okolia, okomela, kasi kobosana te karaoke, détente mpe baaktivité ya ndenge na ndenge. Mama Liza mufinuku ya États-Unis apesi bilengi na kati ya Champaign. Yaya awa, yaka olia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy. Ah, awa nde epai bilengi elali, stress na États-Unis abu o pia eyakani. Oyoki, omoni, ocomprendre, simba, kanga mpe bombake. Adresse na biso ezali se moko: 208 West Griggs Street, Urbana, Illinois 61 801. Liza Loboko mufinuku ya États-Unis, Nzambe ya makusa. Tata mama, tata mama, bisika nyonso ozali na mokili mobimba, communauté congolaise de manière générale, naye lisusu epai na bino mpona koya kosala bino cadeau, offre oyo ya monene. Ezali Cité Moderne Africa, yango eza na nsima na ngai awa. Ça veut dire que toza na Maluku. Maluku bandeko nyonso bayebi yango. Alors ba référence oyo nga nazopesa bino ezali zone économique spéciale de Maluku. Soki okomi wana opusani moke juste na droite na yo okomona entrée Vodacom. Na entrée Vodacom wana nde okomona cité moderne Africa. Soki oleki ka Vodacom moke omoni cité moderne Africa. Mpo na accessibilité bomoni mituka toye nango moko eza jeep moko eza motuka ya se mais awa ata oyo tobengaka ketch awa na Kinshasa ba IST ba vite toyaka yango moto ekokoma nyonso ekokoma sans problème oye mpona kosala choix na yo awa. Je vous rappelle baterrain oyo toza koteka awa eza ya dimension ya 20 mètres sur 20 prix eza na 1250 dollars tozwi dimension ya 20 mètres sur 20. Benga ngai rapidement na numéro oyo plus 243 999 52 66 52. Eh, munwe Qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala twende.